mbote na bino nyonso balandi ya instant covid ezali émission na bino oyo ememela bino information nyonso liée sur le coronavirus na mboka na biso ya République démocratique du Congo. Karande to mesana nazanga monte na plateau nazali bongo elongo na docteur Ginsumbu. Docteur Ginsumbu yazali bongo point focal tuberculose na hôpital général de référence ya Makala ex sanatorium na bandi biso sotoyebi hôpital ya Sana kuna na Selembao dans la commune ya Selembao na bandi biso sotoyebi yango elongo na docteur Ginsumbu to solola na oyo etali covid p sida. Donc toko échanger na docteur Ginsumbu na domaine na mingi asalelaka donc ya sida. Le 1er décembre à tout ko célébrer bongo journée mondiale à sida na bandi to lobelango pe na kati émission na biso na yango tokei vraiment na kati ya bolai ya émission na biso. Bonjour docteur. Bonjour maman journaliste. Docteur Guy Nzoto eza malamu? Oui, santé ça va? Oui, santé ça va. Malgré l'activité nyonso oyo ezali mikolo na mois de décembre oyo santé za bien. Santé za malamu. Voilà, docteur, pendant que bon émission na biso to kende na koyeba nanu liboso impact ya coronavirus na kati ya bandeko oyo bazali kobela sida. Impact nango ezali nini ya coronavirus na kati ya nzoto moto za na sida? Bon, merci maman journaliste ndengo lobby par rapport à impact to na lingala donc kokoso oyo maladie oyo ya COVID-19 et ko pesa na baninga to bandeko bazali na maladie ya sida to bao bazali ba personnes vivant avec le VIH to bandeto banalingala bazali na microbe ya VIH. En fait poko ezali mwa mingi ba makambo ko zwa bandeko wana ezali mwa ebele par rapport à coronavirus. D'abord ne to yebeli moto oyo azali na maladie ya sida to moto oyo azali na infection ya VIH nde tolobaka na français ezali moto aza vulnérable, c'est-à-dire nzoto nezali penza ndenge esengeli te nde tolobanaka na makambo ya VIH sida tolobi te bibundeli ya nzoto ezali ya kokita mingi omoni soki bibundeli ya nzoto ezali makasi penza te moyen pe okoka ko résister na ba maladie okoka te. Or awa lekola bibundeli ya nzoto ezali ya kokita mingi oyeko bakisa susu COVID-19 na moto bibundeli ezali malonga te, en tout cas akoumela te et puis akoyi kokufa na yango wana ezali na sens oyo mutu azali ko vivre to na kotala nzoto na ye so ezali kolongonu to te. Mais bakoko so ezali mingi na sens que ye moko maladie oyo ya COVID-19 ndenge ye tomona coronavirus par exemple le tozwaki ba confinement na oyo toleka le babito vana banda utobima te wana pe ezali malamu penza te pona moto azali na VIH sida parce que moto wana par exemple to mona ke ekopesa kokoso mingi na ndenga okende kozwa kisi na hôpital aza na difficulté parce que deux fois il faut que na hôpital akende kozwa kisi na ye yango pe ekopesa pasi mingi pona kotala ba maladie musu mike. Donc ozomona ke coronavirus le fait ya ko kanga bato na kati ya ndako et qu'on peut sa passe pour la moto na maladie ya VIH sida. Mais tokotala lisusu ceux qui totali bien to monate à partir de COVID-19 ba te belé ba perdre de misala na bon to monaki ngome na ba poto bema na Kinshasa ba te belé ba perdre de misala, d'autant plus que pendant les 3 mois les 4 mois de confinement to monaki même leur ba konzambo kwa zoloba mais prof muyemba le kaki ke ezali un impact makazi sur vie économique ya bato. Or moto azali vulnérable azali penza moto asengeli na makambo ebele a perdre les ressources mosala ye moto nzoto ezali malonga te ekosala pe malamu penza te. Et puis lisusu na maladie oyo tomoni ya VIH sida esengeli moto azala moto aza kolia malamu, n'est-ce pas, pona te aza bibundeli ya nzoto pe malamu. Alors soki ya perdre mosala akolia malamu te et par conséquent le rôle pe bibundeli za malamu te akolia malamu te et kokotisa yesu na kokoto makasi pe akoyi kokufa na yango. Donc omoni te coronavirus to COVID-19 azali penza na ba kokoso mingi puis et koboma lisusu mingi bato bazana ba makambo déjà na kata banzoto na bango. Donc bato bazali na bokono oya sida bazali plus exposé que bandeko bazali na bokono wana te. Bon,
d'une manière générale, hein, il y a certaines études qui ont démontré que la moto azali na VIH sida, la moto azali na yango te. Biso banso, nous sommes exposés au même titre. C'est-à-dire, la moto azali na VIH sida, la moto azali na VIH sida te, biso banso coronavirus et kozwa biso lolenge moko. Différence il n'y a pas de différence significative entre n'est-ce pas, les PVVIH et les non-PVV, bien sûr, quant à l'exposition au coronavirus. Donc, au-delà de la sida, au-delà de la yangote, liboso ya coronavirus, biso banso, tozali exposé le lenge moko. Alors, bandeko baza na VIH sida, le lenge nini esengé na banko mi batela na période où il y a coronavirus. Voilà. Motaza na VIH sida, komi batela, ezalika lokola biso banso. Si vous avez un VIH sida, les gens sont vulnérables makasi, oko kengela sou malamu mibeko bakonzamboko bazali koloba. Donc, ba geste barrière o bazali koloba. N'est-ce pas? Ko solola moins de mètres, ba makambe belebele ko sukola maboko, n'est-ce pas? Ko lata ba masque etc. Yo na ba distanciation sociale etc. Et dans la montée na VIH sida. Et dans la montée na VIH sida te biso banso toko landa yango parce que ceux qui mutada na VIH sida et que ayeko zali sous coronavirus les kola nzoto zali penza makasi mingité et ko buka e makasi koleka. Alors bato baza na VIH sida nde tokoloba bango bakopesa bilembo ya makasi koleka bato ba na VIH sida te. Ozomona différence. Donc ça veut dire mutada na VIH sida ceux qui azu sous coronavirus ne ko buka e makasi koleka moto aza na VIH sida te. Mais bango baso babale bakoki kozwa maladie wana mais moto na VIH sida bilombo kozala makasi koleka panzo de zéro kolemba. Donc moto azali déjà na VIH sida esengé na komi batela pe sous donc ata 2 fois de plus que oyo azali na yango te parce que yeso ke zuye et quoi faiblir ye makasi koleka oyo azana yango te. Tokoki koloba bongo kasi ezali penza bongo te mais moto na VIH sida esengela landa mibeko ya hygiène mibeko ya komi batela lokola moto nyonso. Ok. Est-ce que bato yo bazali na bokono oyo ya VIH sida bazali na traitement moko particulier ou bango bazwaka tango ya beli bokono o coronavirus to traitement zaka ndenge mona bato nyonso? Bon, traitement au moins lokola VIH sida c'est un traitement au cas par cas nde toloba na lifalancé. Moto oyo azali na VIH sida protocole ya traitement ezaka protocole moko tozolanda oyo bapesi na bakonzi ya mboka mais sikoyo lekola ya azali na VIH sida akozala na particularité na ye parce que azali na VIH sida. Donc moto aza na VIH sida aza na VIH sida te bakolandela kaka protocole moko oyo bakonzi ya mboka bapesi biso mais lekola azali na VIH sida aza na particularité na ye parce que traitement ya coronavirus, n'est-ce pas, il y a Covid-19, c'est au cas par cas. C'est comme le VIH sida, le traitement au cas par cas. Ça veut dire, moto azali boso na yo, le lenge azali, nde ko sala traitement na yo. Donc ça peut être un traitement individualisé de tolobak. Donc azali te que traitement général le rôle batonyo sauté. Le rôle azali na VIH sida, et sengeli ko keba lisusu ke tala moto azu corona, azali sou na VIH sida. Le traitement na ye ekozala ko kengela maladie ya mibala zali na yango par rapport à coronavirus. Mais sinon, protocole ezalaka lolenge moko, mais vous allez kocha accent mingi pe na VIH po ezali maladie eza kolanda na coronavirus et puis to lobaki te moto azali na ba vulnérabilité na ba comorbidité wana kwa ba VIH sida parce qu'ils ont créé faiblesse na nzoto nde to lobaki. Batu wana to kengela bango sou makasi to keba na bango parce que bako pesa bilembo ya makasi koleka moto azana VIH sida te. Okay. Donc au monique traitement ezalaka mo metoza okeba na ye pa bilomone ezala makasi mingi soko kebi penza te nde akokufa mbangu. Docteur Sumbo, est-ce que tu connais la période ya coronavirus ce qui nombre ya ba cas ya sida imati makasi to ezali ka statique? Non. Par rapport ya na ba statistique par rapport à coronavirus nombre ya baka ya VIH et mati penza significativement te. Ezali presque 40 sengeli. Mais ba dégâts ezali mingi nde
par rapport à l'économie, hein, ya misala, n'est-ce pas, hein, ba économie de bouger moins mingi, hein, kozala na bato mbongo kolia de bouger moins mingi parce que coronavirus est 25 sur nda ko mingi et puis kokeba ko bima de bouger moins mingi, mais sinon na ba statistique bezaka ndenge zali. Alors docteur, deuxième vague au coronavirus, est-ce que ezali pe na des faveurs ya bato bazana bokono sila? Ezali na des faveurs ya biso banso parce que ce que lundi même ministre était ni alobaki yango ya santé auti koloba. Deuxième vague serait une souche plus résistante, un peu plus farouche que la première souche. Donc essayez na biso tokeba pour la deuxième vague au ya coronavirus ya COVID-19 ezali ko ya yango no monité balobi na biso so la ni même bakonzi mboka même pour se muyemba lobaki yango essayez to pona entre confinement to reprendre ba mesures de distanciation, ba mesures d'hygiène, etc. Bon, biso to monaki par exemple pona ngai confinement ndengo moni eza penza pasi pona biso penza, mais essayez na biso to keba lisusu to zongela mi mesana to zala na yango ya ba distanciation sociale, c'est-à-dire que soit na moto moi 1 mètre, 1 mètre et demi, 2 mètres, etc. Ko lata ba masque, n'est-ce pas, so za na kati ba to belé pona ko éviter que maladie wana eko kozonga sous makasi na kati ya mboka na biso pa eza ko causer ba dégâts mingi. Mais docteur, na période tozali ya ba festivité oyo ya solo la police azali ko azokanga bato balati masque te, hein, mais mikolo to remarqué que mutu nyonso komi quand même na masque na ye, mais au lieu là tama convenablement mais masque ezakaka soit na menton soit eza na loboko, mais bazobanga donc mutu nyonso komi kengi foza na masque na ye, mais kolata yango nde ezo poser problème pour mutu alata yango convenablement. Est-ce que wana pe ezali ko exposer pe les uns les autres traiter la maladie oyo? Voilà maintenant l'objet même ya émission oyo. Esengeli na biso baminganga bino bapanzi sango esengeli mokolo nyonso kolobela makambo oyo ya kolata masque pona te to éviter maladie kora koboma biso mingi. Biso na momesa na biso kolata masque eza un peu difficile, hein, de to moni moto ako préférer ako simba ona loboko to ako tchango na se ya kingo, et pourtant il faut ekamata zolo monoko na mbanga. Yango na bino ba journaliste bozali pendant le tomo mingi, bozali na misala mingi pendant période o ya COVID-19, et puis bosengeli chaque jour na émission na bino ko sala ba spot ba publicité ba makambe belé pona ko kebisa bandeko kutomikeba malade ezali to longola makambo to kanse malade ezali to longola na kati ya mitu na biso po te tolata masque ndenge sengeli pe ko sukola maboko nde balobi pamba pona ko éviter que tozwa microbe wana. Donc mosala ezali mingi na bapanzi sango, mosala ezali mingi na biso ba minganga koteya to kolemba te, mais mingi bapanzi sango parce que bapanzi sango pe bako contribuer à ce que malade sala nini ekokita na mboka. So bapanzi sango bakoti na kata makambo te na kati ya masolo te, ezala pasi ta ba minganga to lobi, ezala mwa pasi to koka kolonga maladi oyo ya COVID-19. Boye ozana mwa pasi to ba kolonga maladi oyo soki tozali ko to ça vraiment te ba mesure barrière oyo OMS a tient en place pour na biso ko longa maladie oyo ya coronavirus. Bongo docteur Ginsumbu, to le 1er décembre biso soto to ebaki ko commémorer journée oyo ya sida. Siko to monaki awa et pana bino awa ezaki journée moko munene batukili bayaki awa particularité journée ngo ezaki penza nini parce que na kati ya thème botiaki pe mo coronavirus na kati particularité na ngo ezaki nini? Omoni na journée mondiale ya lutte contre le sida, journée qu'on appelle GMS couramment, ezali bomo mesano na ndenge Nations Unies a décidé que depuis 1988 je crois, c'est la résolution 45-13 que chaque le 1er décembre sengeli kokandisa mokolo oyo ya sida to journée mondiale ya sida. Mais journée mondiale ya sida oyo ya année o na mboka na biso
particularité nango ezali misato ya solo penza soki totalaki na bilili tomonaki ya liboso journée mondiale ya sida oyo eza ko coïncider na date butoir, donc na date oyo to na année oyo ONU sida a décidé qui a atteindre l'objectif na oyo balobaka 390 et loko liboso to kanisa yango wana. Et puis journée mondiale ya sida oyo ya 2020 particularité mibale c'est que secrétaire exécutif ya ONU sida azalaki awa na Kinshasa et pas na biso na Congo tomonaki président république yambaki bazalaki pe na ministre et puis a lancé ki journée mondiale ya sida awa na Kinshasa. Donc ezali eloko moto ko sepela na yango ba activité ezalaki ebele et puis ezalaki occasion pona biso ba konzi pe basala plaidoyer pona te tozwa pe makoki mingi pona ko lutter contre maladie oyo ya sida. Et puis particularité misato il y a journée mondiale de lutte contre le sida 2020 ezali que maladie oyo ya sida est dans un contexte de pandémie mondiale oyo ya COVID-19. Voilà les trois particularités oyo pona GMS oyo ya année 2020 oyo salemaki na mboka na biso na Kinshasa. Alors, docteur Sumbu, à l'occasion de cette journée, on a commémoré le message nini ko kopesa na bandeko nyonso bazana bokono oyo ya VIH sida. Message on a ko kopesa pona bandeko banso bazana bokono ya VIH sida, c'est que nous ne devons pas croiser les bras. Il faut to kamata maladie lokola sida lokola et loko ya biso moko. Totika te ke eza lokola loko ya muninga to ya ye. Il faut que la maladie ou ya VIH sida lokola ya yo ya biso moko pato ko lutter magam. Ce qui biso moto s'approprier na lutte te ezala difficile yango na to kosenga te to lemba te to sensibiliser baninga to sensibiliser bandeko pote e comme lokola loko na biso moko pona to ko sani ni to ko longa maladie. Ce qui to sali neti toza ko ignorer neti ezali te ezala malamu mingi te pona nini baka ekomata mingi na mboka na biso. Alors docteur outi kolobelo vraiment très important ba objectif ya 90 ezana no atteinte surtout na mboka na biso et sengena biso ko sala nini po ete ba objectif oyo ya 390 ezala atteint comportement nini sengena biso ko adopter pour que toi atteindre ba objectif oyo bien qu'en retard. Pour atteindre l'objectif oyo ezali par rapport à appropriation à lutte. Et là, on va libérer sécurité. Biso na Congo, tozala te kobundisa maladie de sida, mbongo ezala kaka teke ba fond, hein? Et où t'as toujours l'extérieur, il faut gouvernement na biso mo s'impliquer à kamata yango na maboko. Ndenge na bamboka mso ezali. Wana ezala malamu to atteindre ba 90 wana. Mais loko mso sami balé to kolobate. Il faut à tout prix, société civile, yamboka na biso sala effort, fonds sida et koka ko être mis en place. Parce que ba fonds sida nezali nini? Ezali cotisation ya biso mo ba congolais, ba entreprise, kocha ba mbongo, na kasa neti kesa solidarité hein, pour to ka lutter na maladie. Parce que tobito zelaka mundela pesa. To zelaka ba talibanda ba pesa ezala ma passe pour atteindre ba objectif ya onisida. Donc gouvernement zango lokola yé, biso mo peto zo malade lokola ya biso moko, kwa to ka chambongo biso moko to ako pesa mbongo mingi pona ko lutter, n'est-ce pas? Et aux ala malamu pito atteindre ba 90 wana nyoso misato. Mais surtout sali bongo te kozela ezala ka mwa pasi ya ono moni ba 90 wana to atteindre ngo penza malamu te. Voilà, docteur Gisumbu, to komi vraiment na suka ya émission na biso, bazo signaler biso ke to ngonga na biso ekoki, na habité émission na biso lelo to lobeli coronavirus pe sida. Liloba ya suka ekoki kozala nini par rapport à émission na biso lelo? Liloba ya suka na koki koloba boye. Pona maladie o ya coronavirus, maladie o ya sida. Il faudra bino bapanzi sango. Boko akozala toujours à l'avant-plan. Et c'est ngeli koloba mokolo na mokolo kolemba te pona ba bazali na information malamu te ba ko information malamu ba pandisango biso pe ba minganga to lemba te et puis na ba recherche bien sûr et puis to lemba te et puis to kamata maladie lokola maladie ya biso moko kwa to ko soigner batina ndenge sengeli na ko sangisa na ba pandisango. Je pense
d'ici 2030 tokolongola sida comme problème de santé publique na mboka na biso. La population peut avoir une conscience. Population par responsabilité naie. Voilà, population peut avoir par responsabilité naie pour éviter ba charlatan, bato ya badongolo miso, ba kosaka bato, o nazwi kisi, o boena boe pona koliaka bato mbongo. Il faut que le vérité et puis population peut avoir responsabilité naie pour te maladie ou ça la nini et l'on a mboka na biso. Voilà, c'est sur cette note ndenge docteur Awuti Koloba nde tozo si sa émission na biso ya pokwa lelo na bandi bouti kolanda wana docteur Ginsumbu yazali bongo médecin point focal tuberculose kuna na hôpital général de référence ya Makala ex sanatorium na bandi na ba ne bande biso soto yebi hôpital ya Sana elongo na docteur Ginsumbu tolobela ki bongo COVID-19 p sida ndeni ni bandeko oyo bazali na bokono oyo ya sida esengi na banko se comporter na mikolo oyo donc bokono ya coronavirus ezopona te yo za na sida oyo za na sida te ezo frapper de la même façon. Docteur Ocholobake traitement ezali pe différent te donc ezo dépendre na cas par cas et donc aux na tension na yo aux na bokono coronavirus ba soigner tension ba soigner pe bokono coronavirus donc aux na sida ba soigner sida ba soigner pe na bokono coronavirus mais ceux qui ont déjà na sida aussi sous coronavirus et que l'embissa ou les sous makas déjà mboka na biso toza un problème ya olia déjà eza malonga te soit OK aux asos soit affaibli par la maladie donc et aux ala kitoko mingi te dans la bandi bolandi biso na bokebi émission na biso e comme na sukanga na bino tokutani na poso ezali ko ya kimia o mabota na bino.